vous allez m'appeler faire. Pour voir plus de vidéos chrétiennes en exclusivité, tapez www.kazarema.fr. Enfin, le DVD intégral de l'album Dans ta présence, volume 2, du frère Mike Alambay et le groupe Shekina Music. Voici votre DVD intégral. Nzambe Azalaka Mibali Azali Seye Moko. Découvrez votre DVD. Bangula na biso baza na kimia ata mukiete. Satana chamo panzi masia e wana za kuya. Je vais avancer, avancer. Je vais avancer, avancer. Satana chamo panzi masia e wana za kuya. Découvrez votre DVD des clips intégral dans ta présence volume 2. Somba DVD Nami Yamoyo. Satana chamo panzi masia e wana za kuya. Olingo Zabiano namituna na yo Kolo Fungola Likolo. Somba album Dans ta présence volume 2. Une production de Kinexpress. Une production de Kinexpress. Bonjour à tous les téléspectateurs du Kazarema et bienvenue dans votre mission Table Sainte qui présente la humble servante de l'Éternel, la sœur Tiffany Mokwa. Ya solo émission na bino oyo batuba defilaka awa ezaka ka ba pasteur ba sel na Nzambe. Pona ba pesa bino ba réponse na mituna na bino bomesana kotuna na banda kuna bino na bakwa ya ba veni. Awa nde boko zwa biyano na yango. Me kasi pona émission lelo na yambi moko ya ba sel na Nzambe ya munene ya mboka na biso ye azako évolué topé a évolué à Kamingi na mboka bapaya kuna na Angola précisément na Luanda bisika perso kamba église munene église Peniel na yende tokozala autour ya table oyo poto solo la pe apesa bino ba réponse na mituna na bino kasi avant to fungola penza topé to mata makasi to kende na émission na biso na kosepela sœur Tiffany ayemba nanu et bongo to zonga po to kotisa mama. C'est parti. Naye naye lelo na pesi lisusu biblia raison kopesa confiance na moto ezali malédiction ba promesse motindo nyonso ekosuka na déception poeti nyonso ya mokili oyo eza nango se illusion yeye ozana nana ozana nangai ozana ekolokumisama ata nangai moko yo nalekaka na suka confondu po motema nanga kolo yo lobi ezali perdu ngai nandimi eza ya solo tout demande ne pas mordi vi nanga po ekende liboso kaka yo seigneur jésus yeye yeah, yeah. Ozana nana ozana nana ozana ekolokumisama
Kala nati kelio. Papa gestion pe direction. Yabo moinanga mo bimba. Papa sala partout révision. Yama bepe ba RR nyonson. Oeme manga na perdiction. Naebi bien que panayo. Dengana zui bénédiction. Yeah, yeah. Osana. Nana. Osana. Kolo. Osana. Kolo kumisama. Sa union son avinangai. Yolo goli opesi saver. Ya kitoko epesi tunga. Ya parfum du bon odeur. Nazala nangai kakapunda. Yo sala nangai pour ta gloire. Namo sala nangai yambunda. Tout est ici, bava te voir. Yeah, yeah. Osana. Kolo. Osana. Yahweh. Osana. Kolo kumisama. Oui, merci mingi sœur Tiffany na loyembo kitoko yembeli nzambe na bandi te sepeli si bana na nzambe nyonso bisika bazolanda biso na ebande lempsa kibino na yambi mosen na nzambe ya munene na kombo ya mama pasteur Albertine kama na lbaki taza ko évoluer na mboka ya bapaya na Angola kuna particulièrement na Luanda na église Peniel na zana déjà je m'en vais déjà pour dire bonjour maman. Ah, bonjour sœur Tiffany. Oui maman, to sepeli mingi na ndengo ndimi na invitation na biso. En tout cas nzambe na yo apambola yo. Apambola pile. Merci. Oui maman, merci na ndengo yambi na invitation na biso ya table sainte. Ya solo maman na linga kito solo la na mama ya likambo na biso to petem na biso le corps du Christ. Ya solo maman balandi ya Kazare ma na émission au kitoko table sainte balingi bayeba osali mbula boni banda yo zali kuna na mboka Angola ko évré na msala nzambe na ministère Peniel ya liboso na pamboli nzambe pona na rencontre na biso ya mokona lelo ezala comme par hasard te elaki toujours na kati na plan ya nzambe ko yeba ke mokona lelo to kokutana na ko se présenter kombo na ngai mama Albertine Kama na yebani mingi na kombo ya mama B na travaille kana église évangélique Peniel na kati na Luanda na Angola et na sena u militant molai na kati na musala na ya nzambe pe nazali mama ya bana ebele na kati na Angola tika ite nzamba jwa lokum. Merci wana bolanda ki mama ndenge ya sali présentation na ye moko lisusu mama wana tokeyi déjà kokota vraiment na ba question na biso wana question na biso liboso mama tolinga ki toyeba vraiment le rôle du pasteur dans l'église. Mosala pasteur na kati na église ezali nini mama? Est-ce que kokoki kolimbola biso parce que ezami tuna obana na nzambe batuna kana banda kuna bango na bisika bazalaka. Merci pour na question na yo. Pasteur na kati na église rôle na ye ezalaza mukengele pati. Oyo moto boyaza ko batela bana na nzambe. Akokengela bango kaka na lolenge boete mina kati na liloba na nzambe po liloba na nzambe nde yango nde ya mutu na likambo yango nde eza kosimba po kati na liloba na nzambe nzambe oyo ya bibilia na kati na liloba na nzambe nzambe nde akosala na kati na parole na ye parole wana yango eza kopesa succès réussite na kati na avantage na kati na liloba na nzambe po sans liloba na nzambe nyonso to eza pamba nyonso koleka me liloba na nzambe koleka mokolo moko te po l'air passer afandisi bana ne na kati na liloba na nzambe oyo bato bakoloba ke biblia ayoki koloba na biso ntango mosusu na kati na matiti ya mobeso paster aza wana mpona kolesa bana na nzambe matiti na mobeso matiti na mobeso eza liloba na nzambe bana l'air baza komela yango baya kofanda ntango mosusu na kati na lilobana eza kosunga bana donc ata mopepe ye mbonge ye l'air bana basi bafanda na kati na liloba na nzambe mwayi baningana ezali te yango musala na nzambe ezali vraiment obligé il faut afin de sa bana na kati na loba na nzambe ke bana ba fana tam mingi na prophétie donc pasteur faut alinga fana sa bana na loba na nzambe ezali vraiment très important eza ya mutia pour na kati na loba na nzambe la bible nde ezali code na biso ya route loba na nzambe nde yango ekosunga biso to koyeba ke kokina na gauche to kokina na droite te point parce que il est écrit. Merci maman wana uti penda kotel reception musala ya pasteur na kati na église ezaka ka prophétie te mais eza penza liloba na nzambe. Siko mama tolingi toyeba ba sorte ba pasteur baza boni toza na combien de sortes ya ba pasteur? Bon na kokina lo baboy na kati na modèle pona ba sale na nzambe toujours ce qui ya mabe ezali ya malamu yali toza na ba pasteur ya malamu pe toza na ba pasteur ya mabe pour pasteur ya malamu akolesa
bana na nzambe liloba na nzambo yalike mele akotlesa bango matiti ya mobeso akofandisa bango me passer mabe akotlesa bana matiti ya kokauka oyo kofandisa bana te bana baka na likolo likolo mama na lingisu na yeba wana pendeza kami tuna ya batu batuna kamingi bana na nzambe tope batayen bazako tuna mingi toza penza na combien de sortes ya ministère to lingi to yeba mama na kati na ministère toza na 5 ministères toza na ministère apostolique oto ko binga ka ba apôtre toza na ministère ya ba docteur toza na ministère ya prophétie ba donc ba prophète toza na ministère pastoral donc pasteur pe toza na ministère évangélique oyo ba évangéliste oui maman si ko to lingi soso to yeba maman est-ce que et koki nango pe ko salema muto alongwe na net na ministère ndengo tangire biso 5 ministères alongwe na net na ministère ya pastoral a traverser na ya komi na pe na ministère ya prophétie to pa longwe na na évangéliste a komi na ko pe sa pe ba prophétie et koki nango ko salema na koki na lo baboy ndenge mokanda na un corretier za ko lobaka na biso nzambe ye aza ko kabula asala ka grâce na lolenge ya lingeli akabula kama kabona ye na lolenge ya lingeli moto na moto za na likabona ye po moto musupa ko za la kaza pasteur mazana likapo ya prophétie katina ye aza apotre aza pena likabo ya prophétie katina ye po moto musuke akoko lobela prophétie aza prophète te batelo ko ba ko confondre yangwana bo siko yo bo batuminga mona tant que pasteur a lingi ye pe akoma prophète to azala kana likabo ya prophétie yango menzambe asala ka grâce na lulenge ya lingeli donc atie moto mususu aza prophète moto mususu aza na likabwana te mususu aza évangéliste mais moto fo o se contacter et o se contenter na ndenge nzambe a pesi makabo a pesi kati na yo oyo ko kiko sala lango po pasteur pe akokosa na don ya prophétie akokosa la nango eza nango po nzambe ya sala ka grâce na lulenge ya lingeli mais ezali te obligatoire ke ba pasteur nyo surtout ke bazala kana na likabwango wana bato musu bazali aza pasteur maza pe na likabo ya prophétie kati na ye mais mususu bazala nango te ya solo mama toyebaki kala kala penza tango christianisme eye na kati ya Congo to pe oto bengaka groupe de prière babenga ki onkala bakinzambi nzambi tango ebotami na Congo tomona ki yaki penza na ampleur makasi basen na nzambe bazalaki penza bato ya limemia makasi na mboka na biso Congo bazaki baso bato oyo bato bazo considérer mais na kotala lelo bana na nzambe bakomi komi tuna pona nini ba pasteur to pe basali na nzambe babungisi identité na bango to pe babungisi ba valeur na bango ya liboso azalaki na primordial. Hey, merci pour na katena motuya pour na l'heure. Oui, à kala l'heure ibana ki l'heure ba église la ki na ba groupe de prière. Oui, le lobo ito ko benga ba église à réveil. L'heure ya ki na ba groupe de prière, il faut mona ke ba to ba zala ki na ko banga nzambe ne tambo na bango. Oko mona tambo so kan sake pasteur ke est-ce que alia ka to alia ka te. Po ba la ko na pena ba norme moko, oko mona ke muta ko tambo la pena na ko banga nzambe. Mais si kasko yo boye et logo za ko sala biso mingi po toujours photo songa ka katina liloba on a fan na katina lobo to ko songa et te mukanda na 2 Timothée 3 et ko loba ka na biso ke sachez que dans le dernier jour il y aura des temps difficiles car les hommes seront égoïsmes amis de l'argent fanfarons hautains blasphémateurs rebelles à leurs parents ingrats irreligieux insensibles déloyaux calminateurs tempérants cruel ennemi des gens de bien, traître, emporté, enflammé d'orgueil, aimant les plaisirs, plus enflé que Dieu ayant l'apparence de la pitié. Biloko nyonso tout ça qu'on a dans la Bible, c'est komami. Ils ont ma komami, tout comme des gens attendent de la fin. Ils ont relaxé, ils ont signé. Oya tango, oya boy. Po batu ba komi mingi na bolingo. Yambongo lo lende za ko sala kati na bato babosa nike ori to tombola Yesu oya kufela ki biso ni kulusu bato to komi siko ka linga ka ngai ngai omona mota ko bakaye moi dans mon église moi dans mon église ako bosa na ke to jana moto yeke akufela ki musala oyo marque oza responsable oza numero 1 mais fo olinga okumi saka mingi Yesu oko mona ke moto musala za ko sala campagne boya boya ko mona ndenge nzambe ndenge na ko sala yo ko sala to nzambe muta ko sala bongo biloko nyonso tout eza kolakisa komona ke ekolongola basali na nzambe mpo lero yo eza koloba ke boya lelo bokotala ndenge na kosala bato bayeba moni te komona nzambe eyoki soni
que yo oriobo sanake nzambe mutaza ko sala o tombola nzambe o pousa nzambe likolo ke makamuno za ko loba o elle a toujours sima la parole de Dieu yango na lobai ke musala nzambe toujours il faut o sala la ka luloba nzambe to ko za la hors bible te po soko comme déjà hors bible o comme déjà na doctrine mususu. Merci maman ya solo maman botamboli penza mingi na mboka bapaya boza na be experience maman o ko ye bisabi so mo mukieta ozotala corps du Christ au Congo na corps du Christ kuna na Angola. Est-ce que kokoki kolobela biso mwa eloko moko mukie yo constater na kotala ka évolution ya église ndenge zotambola na Congo pe na Angola parce que bino bozaba mama oyo na rappeler déjà ba mama openda ba koti si réveil kuna na mboka ya Angola. Mama kokoki oloba nini? Merci pour le cambo ya réveil ya problème to kolobaka na tina na basali ke bana a na Kinshasa ke na Angola ndenge mosala nzambe za kokina na kobeba. Ce qui totali bien réveil na biso awa na mopepo ye uti na Kinshasa yango ye kena Angola makambo ya mabeto za ko mona batu ba za ko uta ba za ko kena kena Angola omoni ke mosala na nzambe lera uti awa na Kinshasa a kena Angola objectif ne ka kanina za ko viser le ko moko kaka mbongo ya mi balene za ko viser nini poto pona na yo kate mutalo bake mosala nzamba ye ngai je ma parler ke il faut na kene na kene kote ya mbanza Congo me nzamba lo bake na ye na Angola pona nina kende na poto est ce que na mbanza Congo na ba province musuto zana ba mushiki ba bengela kuna nzamba ayalite mulimo sante lo bakate me pona nini moto toujours azako ko kotinda azako viser eloko moko donc matériel ndenge mokanda na 3 Timothée 2 Timothée 3 et ça ko lo banabiso donc basal na nzambe matériel mingi ton toza ko viser matériel po soko to ko ki total nan moto lo ko la musal na nzambe moto musa za ko mona lo bike soko mona yo ki na église musal na nzambe na sana jipte azana kamito ko kota na église onate nan na lo bue biso to zali matu moko mis à part to zana ba ponctualité kat na biso nzamba tia quelque chose kat na biso biso to zana poto pambola bato donc lo ko la nzamba tia eloko kat na biso ko pambola bato l'air yo bondé le pona moto moto na fo pambola les alités que pona jip pour la voiture, il y a un peu de choses qui sont matérielles. Mais il y a des choses cachées à Tchekat Nabiso, à Sal Nzambi, à Kumikobo Sanango. Il y a un peu de la crédibilité à Sal Nzambi. Pour montrer les risques, il faut que nous fassions un zigzag, nous fassions un peu de choses. Pona nini po saka na besoin soit quelque chose bo yango ezali moko facteur moko munene ezako longo la crédibilité na kati na biso na bato na basala na nzambe na ndenge na basala na nzambe ya kalaba yaleki. Oui mama na landio koloba otalisi biso ke etonga na nzambe to pe corps du Christ vraiment ici e baby sami okomona ngote mama bino bokota ki Angola bino bati bosali ke christianisme et vandisa mapenza makasi na Angola bo contribuer. Ce qui le lobe ozo déclarer que est commis vraiment na mbulunga mbulunga na kati ya ya musala na nzambe. Banani ba memi yango. Ce qui te lobe que est commis na mbinga mbinga na kati na nani po ilanga. Et koti déjà zambe sebo et koti diamba. Batu ya matita ko kauka na ya mobese sangani. Mais le la Bible le bique na oya mabena malamu to chikaka kaye moko ko longolango pour motolera ya le bique aza pasteur aza prophète aza docteur apôtre évangélique ba grade de belé ya ndeng na ndeng mais lera ko kota kata na musala simanango a bibi si bizale nai si ko mama soki pena na zo landa ka maloba na yo mosen na nzambe mama na lingi na tuna yo nano ozomona teke bino ndi bokamba ki bato ana mabe parce que bino bozaba bato bozaki liboso ozomwa te ke banana o bakoti simbulunga mbulunga na kati na mosala na nzambe bazaki mal encadré pa na bino bakolo yango bayeko mema mobulu soki totali ressources totali ressources mutuna mutaya ne paina uta katosa na ba meshesidek toza na bato mosusu o baba sala na nzambe nete bayaki na Angola na kolo baleke kambu ya Angola azale un pasteur un apôtre docteur a wuti na Congo a boye ba wuti na mboka mususu ba tiki beglise na bango po na linko tanga konte ba tiki beglise na bango me ba ye na kati na Angola po te ba ya kosala misala me ba to ba ye po ba ya kosala misala na bango bo ye bika za musala na nzamba ye po aya kosala musala na ye après abimisi bizali na ye mabe me moto na bomoni ka za musala na nzamba atika kipe musala abo donc ya ye wana aza ko encadrer bato mais moto aza ko encadrer bato ye déjà za na 24 na ye alingi ba kamba yete alingi asale loko ya ye or que moto nyo surtout azali wana te pozala leader moto musu pa azali fa zala na sima moto pona sima moto wana pe okotombwa na pe mais bato nyo so ba ko sosolo na ta linga ke ngai pe na lingi mon église onga pe na za leader
elingolo bakate bato bakokino sala mobulu ke bano ya mikena ba mikolo bato bakobenga ba responsable ba tiki be glisse awa me bakoko sala sep ko semet tribu nangola pe na ngola katena mamboko ebele ya solo mama o ezo sala pasi tope et tuna ni penza mingi na balandi tope na bana na nzambe na Congo awa mobulu ekoti bien sûr mama bana na nzambe ba yambi mobulu wana ya basali na nzambe kasi o ezo sala pasi za ya basali na nzambe ko swani komi entre bino na ebite sokipe na ngole zali me kati na Congo na zo bisoke komona pasteur ozo santik penza ke nenga zo lobela azo lobela ndi pasteur wana ko kabwana na etiki bino basali na nzambe e komi tana biso bana nga na sambela kana eglise x loko la pasteur ya eglise x yena pasteur ya eglise a bazo lobela te ngape mwana ya eglise x na koko kende kuna te mama etant ke mama bo vandisi pena moboko ya eglise kuna na Angola okoki lobani na katina makambo nyonso tu ezali vraiment passe eko sala biso passe pour corps à Christ e baniko père de valeur nango mais toujours faut tozonga na katina lobana nzambe to battre la corps à Christ pour tozana moto moko akufela ki musala oyo eglise oyo ya nzambe ezali ya moto te moto azali as apeya le prix a kufa ki ne kulusi ni kolona musala oyo ndenge tujo na banako lobaka ke na fandele na kati na mukanda na 2 Timothée na 2 Timothée 3 oyo bandi na 1 na suki na 5 oyo makambo e komami na kati ne sika wana yango donc donc dans les derniers jours makambo ne sa mabe yango eza komonisama donc e a toujours ba signe attente de la fin yango biso bana na nzambe il faut toujours la très prudente prudente pour na tina na mabongisi pour to yebake de peur que yesu le la ye toke kokota na lifelo pour makambo ezali très très dangereux et ko sala pasi pour mawa pour okota la ke moto na azana valeur ba ko benga e soin disant que grand serviteur to grand serviteur servante ya nzambe mais makambo ya ko sala e longa minute ke ya bana na nzambe mais toujours boye to ko senga kana biso bana basali to songa kana nzela to songa kana kati na loba na nzela na loba na nzambe enfin que to ko sauver corps à Christ pe biso to za sauver pour de peur que mokolo ya suka to ke na sikali bebe ya l'enfer. Oui maman vraiment bozo landa wana maman zo loba na table sante azo loba makambo moko eza vraiment épatant ezo ko épaté mitema na biso bana na nzambe maman lelo likambo ekomi makasi na Congo ezali miracle okolobani na likambo etali na no miracle yango moko miracle zanini totali miracle ya liye moko nzambe ye moko Yesu Masia poler miracle salamak atanga moko na yale na koyebati Dieu m'a dit que je suis le cas de l'équation. Pour que je sois le bien, il y a un miracle. Il y a un salaki. Il y a un miracle. Il y a un salité. Et à l'objet de ce que je suis le cas Joël, que dans les derniers jours, à cause de ce que je suis le cas de l'équation, à cause de ce que je suis le cas de l'équation, Saint-Esprit, il y a un temps de Saint-Esprit. Saint-Esprit a manifesté. Mais leur miracle est le cas de l'équation. To vrai miracle yali pe ba faux miracle yali po oza ko mona ke le rokote na kati ne sika miracle boye ezap na ya bonzambe te saint esprit za kati na yo e ko socialisa yo ke sikonga na koti nzambe pena na solo yali te miracle za ya solo te po leur moto za na kati to na temps ya saint esprit saint esprit ne ya ko manifester na kati na mutu e ko lakiso ke saint miracle oyo eza ya nzambe te yango na ko senga mingi na bana na nzambe to linga to toni sama mingi na kati na kati na saint esprit moli mo saint eza la kati na biso leur moli mo saint za ko pere kati na biso e ko mema biso na kufate moli mo saint e ko lakisa biso chose cachée pour bibier kolobake o eza caché eza ya nzambe o eza révélé eza ya biso akola kisabiso akolobela biso enfin que to koyena na mabete to za la toujours longa pour to comme toujours na tant moko mabete ko keneke na tant na kufa na tant na suka ya solo mama na landio koloba ete Yesu alobi ete to kosala ba miracle o ya sala kite koleka e bongo soki ne tonga moko bwe batangiseli mutu ba bougie ba ma ya bougie ya moto ozomona te pe ba ngomba sali na bango. Oh Yesu asala kite est-ce que za mabe po comment mpe na Bible ndengo lobi eza mabe te po eza pe miracle moto batangisi le ma bougie amoni na pe bikamo eza miracle po Yesu asala kyangote ou est-ce que za mabe toko zonga ka tuzar na kati na makombi po ler moto oko sala makamuno situna mokolo na suka yango na ko kebisa mingi na biso basala na nzambe to linga to sala makambo eboye oko pesa lokumu epai na Yesu Masia epai na nzambe ye moko po soki te mokolo na suka to kozana probleme nzamba ko yanga na biso akolo bakene je ne te connais pas bongo kozala très grave soko nzamba lebi que je ne te connais pas
yo le bena sala ki miracle na tele misaki bakoka mais yesu le bina yo ko je ne te connais pas donc to sala l'effort to zo ngakati na nzela pour na kati na biblia ezai komami que yesu abike na dernier jour ko je ne te connais pas bayanga niyo mo sala la ki nzambe bako mona po sala la ki nzambe mais nzama le bike je ne te connais pas donc to sala l'effort to zo ngakati na nzela effort on te zo ngakaka toujours sur la parole de dieu. Merci maman, wana penza to comme penza pe pour na biso comme déjà ko kita po to atterrir na émission na biso mais to za nanu. Na lingi maman otala nanu caméra o lobela ba sel na nzambe ya Congo pe ya Angola, li loba moko to pe conseil tant que maman oza penza maman oyo akoti si réveil na mboka ya Angola. O loba nan li loba moko. Pe na ba chrétien nyo so Congo na Angola. Et loko na koki na senga po na ba sel na nzambe ya ya Congo démocratique pe ya Angola. Ndenge na uta kuloba toujours puisse toza bana nzambe l'air moto yo ki mongongo na nzambe ko kanga motema na yote il faut moto mosal na nzambe oya yebike ako tambula église na ina lolenga mabe oya yebike ako tambula na lolenga moko malamu te a se repentir na ko bondela na bana na nzambe bato basal na nzambe pas se repentir. Même bana nzambe se repentir ba zonga ba yamba Yesu lokola mobiki sinayi lera motona yambi Yesu afandi si Yesu katena bomoyi naye meme mosala nzambe lero yambi Yesu po basala nzambe mingi pa ya mosala nzambe yamba Yesu te tozo ko mona ngoma kambibele lera mosala nzambe bonezala na Congo ezala na Angola ezala na mukini sa Afrique lera batona ba ko yamba nzambe ba ko yamba nzambe na katena solo to molimo sanda fatikati na biso to ko sala makamune to ko na katena sixe il n'est jamais trop tard donc mosala nzambe nyoso ko yoka soni te meme grade non nini yo zonga kaka na sene makolo na Yesu Masia Yesu azaliwa na koyamba yo ko kanga motema te lero yo ko kokotela akofungula motema na akoyamba yo ya solo mama alobi penza malamu ko koleka mingi epatenga imakasi komona mama zolo ba penza ozozi sentir ke mama vraiment avant di penana moboko ya maloba kasi mama to komi deja na suka emission na biso to ebete nzamba ko sala biso ngolu to koyamba ali susu eza mwa pasi mais to koyamba ali susu mama pona mituna vraiment ezebele kasi pona emission lelo to komi na suka mama pesana mwa ba programme loba mwa liloba pona peuple de dieu sokupe ko pambola bango po to kita na kati na emission na biso. Merci sœur Nabiso Tiffany. Na pamboli nzambe na grâce et salami ke lelo po tokuta na kati na siko po ya mbangai. Merci maman. Tikete nzamba pambola yo pena mingi. Merci. Ape se sou makasi ya kosala sou mosala le sukoleka. Amen maman. Pe balandio baza ko landa nzamba pambola bango na kati na loba oyo ba yoka to zonga po course moko to zana ngo kaka boye moto na moto aza kuron na moko na suka. To zonga vraiment kati na nzela. To tambola na kobanga nzambe to zonga pena na Musala na biso oyo to kosala kaka na kati na elanga na nkolo po lokumu ezonga toujours pas na nzambe po to na moto mosusu tokokumbisa wa te toza kokumbisa kaka Yesu biso tokita Yesu amata balandi nyonso to tozonga kaka na kati na nzela totalela kaka nzambe miso na biso etala likolo en fait que corps ya Christ ezwa lokumu po bitumbo toza na ngoto na bitumba mosusu to na moto moko tokobundela kaka bundisa kaka l'autre c'est Satan. Mais biso na biso tokokita bunda te yango na tozonga kaka miso na biso totala kaka na ngomba epai ya Yesu apesa biso e victoire ma bambote ezate mama simbote mingi na bana nyonso ya Peniel bana nusu ya Angola tika ite bozwa mbote ewutie pa ya mama na bino abe. Nzambe vraiment pambo la bino pe na bo sanite bana oyo ya kati na ngana de kati na na pesi Guy Pablito na kati na Hollande nzambe pambo la ina France na bo sanipe te Kazarema Blaise Manzambe na mama Lise ete nzambe ya pambo la bino na pesi pe mbote mingi pe na mami Ndombele nzambe pambo lo vraiment mingi mama na Giovanni na bosse ni pété Pierre Tibachinde la directrice c'est vraiment nzamba pambula na mama na nga luzolo nzamba pambula yo vraiment mingi pena na séjour na biso yo to leki na kati na kisasa boy nzamba pambula bino na pisi bino ni sombote na lingi bino mingi na kombo ni smasi. Oui, merci na balandinyo sope bana na nzambe de partout bolandie mission oyo kitoko la table sainte. Bomoni vraiment lo lengeni mama a décortiqué parole a limboli bino mituna na bino o esala bino pasi ata ko silite mena bite na mbalasima to ko fungola isusu ya mingi. Ngai na komi deja kotika bino emission na biso komi na suka kasi na kokanga emission bo ete po na kende il faut na fena pe sal ba remerciement na ngezo utana mutema na nga mobimba na papa na biso boss na ngai le
PDG Blaise Manzambi tozo benga mikolo yo l'homme de stratégie moderne oyo alaka kape akokisaka pene na yeso komoni mobali ya makasi moi sa makasi paza pene wana mama na biso mama Liz Manzambi nazo benga mikolo yo la femme ou bien la réserve de l'Éternel tika ite nzamba pambola yo kasi na pesi lisusu merci na travailler ngamo kote za na babingambe mibali ba travailler na sima ya caméra po bomona image oyo ezali bongo na caméra tozali na Yannick Wenge tika ite nzamba pambola yo na réalisation tozali na GB bampa le réalisateur na ngai nde bomone monsieur l'équipe c'est lui c'est grâce à lui tozali lisusu na Serge Makazola tobo sanité et bongo lisusu na montage tozali na Hervé Lola tika nzamba pambola bino na bo sanité na kokende boete sans pour autant azali anakin la directrice Pierrette Batinde ya Roger Itoto tika ite nzamba pambola yo azana ba séjour na anakin nzamba pambola yo et bongo muleka sanda nzamba mona yo ba ya landinyo surtout na moni bino à la prochaine émission nzamba pambola biso maman to bandi déjà kotelema je suis béni maman merci. Express vous présente le nouvel album du frère Atom et la sœur Nadège. Culte, votre album. Découvrez votre album Culte, disponible. Un album qui nous pousse à adorer le Seigneur. Avec des titres tels que Ngwende, Sokiyote, Tout est grâce. Découvrez cet album culte et passez un véritable culte dans la présence du Tout-Puissant. Avec le frère Atoms et la sœur Nadège. Une production de Kinexpress. Un album à découvrir en exclusivité. Vous qui aimez passer du temps dans la présence de Dieu, vous qui aimez la méditation, vous qui aimez vivre dans la consécration, dans la prière, culte, c'est votre album. Un album déjà disponible. Disponible chez Kinexpress, chez Casarema et chez tous les revendeurs habituels. Casarema.